Bandeko na ngai, nauti kokoma, nauti kokoma na Uvira, nakomi kutu na, na ngolu, na grâce ya Nzambe. Nauti Kalemi lelo, tolongwaki lobi, tokomi lelo. Tala mai ndenge topasoli to mai Tanganyika, tokomi na yango donc Tanganyika etomboki na niveau moko ya kosakana kutu te. Yeah, tozomituna sikoyo toyebi te mboka oyo tozokende wapi kote mosusu nakimi volcan kuna nakimi kote ya uvira me botala sikoyo mai ndenge tanganyika mpe atomboki kote oyo na niveau ya kosakana kutu tala bikamwa vraiment tala tanganyika ndenge azosala eh? ote nakomi lelo nakomi kaka na hotel place nakomelaka tala hotel oyo vraiment bandeko na ngai eh? Président Gilles Makofo l'intellectuel, Max Bayuba directeur TV Colonne D, tala hotel ya boye kokweya kaka likolo ya mai vraiment Tanganyika. Donc Tanganyika atiki rage, nayebisi bino verité ya kosaka na moto. Tala ndenge Tanganyika atomboki, tala mai bozomona awa nazopola kutu ndenge nazofilme boye nazopola. Tanganyika atomboki na niveau moko akosaka na kutu te. Eh, bato bazokota donc mai ekoti ti kote kuna, eh, mai ekoti toyebi te tozokende wapi na mokili oyo Nzambe. Eh, mama sese abonabo, Icone, icone, Alino Mukeba, tala hotel ya boye, hotel kitoko 4 étoiles, mais tala mai ndenge ezokota. Eh, est ex est est Kivu, donc côté ya est ezokufa, eh, est ezokufa, eh, de Goma volcan kote oyo Tanganyika makambu, donc Bukavu pas problème. Donc toyebi te. Tala hotel oyo, tala mai, tala mai ndenge akoti na hotel. Bandeko na ngai, hotel kitoko boye, Tanganyika atindiki mai kote nyonso, eh? Oh la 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 la, eza mawa, eya mawa vraiment, eza mawa, eya mawa. Tosunga mpenza, tosunga mpenza, bosambela mpenza est mpo est ezobunga kota mabe, est ezobunga. Tala hotel oyo nga nakomelaka, nauti lelo na Kalemi, lelo nga nauti na Kalemi. Tala, tala ndenge mai ezokota, eh? Tala mai ndenge ezokota, tala bandeko na ngai, hotel kitoko boye ebungi, eh? Tala mai ndenge ezokota, Tanganyika atomboki na niveau moko akosaka na kutu te vraiment. Tala, tala ndenge mai ezokota, tala mai ndenge ezokota, eza mawa. Oh la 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 la, hotel ya boye kitoko boye ezokufa boye. Oh bon, nasali bino ka mwa reportage moke, bomona kaka ndenge est ezokufa, est ezobunga. En tout cas soki intervention ya bajaponais to mpo bajaponais nde bayebi komaîtrise biloko oyo, eza mawa, eza mawa. Tala hotel kitoko boye vraiment ndenge ezokufa, mai etondi ekoteli biso ntina kati ya réception, Nauti Kalemi lelo, biso tokomi kutu na Kalemi, touti Kalemi na bambonge oyo tokomi awa na grâce ya Nzambe. Bato elingaki ebaluka mpenza kobaluka, eh? Goma kuna volcan, bato bakimi kote oyo Tanganyika mpe etomboki. Do tozo comprendre te nini na kati ya RDC vraiment, eh? Tozoyeba te. Bandeko na ngai, bosambela mpenza mpona est mpo est vraiment, en tout cas tala mai, tala mai ndenge ezokota, Tala mai, ata bino moko, tala mai awa na, na, awa nazopola, nakopola nga moko mwaye te, Eza pasi, eza pasi, eza pasi. Bon, natindeli kaka TV Colonne de bilili ya solo, omona ndenge naza awa na kati ya Uvira, awa na kati ya Uvira nauti kokoma lelo. Choix eza te, Goma mpe bakangi kuna, moyen nazonga eza te, aéroport ezaka ya Goma, Goma bakangi. Donc ngai nayebi te, bosambela kaka mpo na ngai, tomonana lisusu. Merci beaucoup vraiment, c'est papa Yoyo toujours, hein? Tosambela mpona bato ya est, bato ya est baza na sérieux problème, sérieux problème vraiment. Merci beaucoup.